bandeko tozali na mokili oyo lelo biso tozali awa tozoloba mais mingi kati na biso bisusu minga nga balobi na bango ete bakozala susu te soki ekomeli yo na nga tozala nini Toluka, toluka, tobongwana. Tobongwana po nzambe asepelisa. Hey, you're
Oh, no.
Bye.
Thank you.
kombo ya tata mwana pe tata moli monsantu tokomi na tango yo tokotia ka mabondeli pona tina na pasi pe manso mazali koleka na mokili na yango batu misato bakobenga mapona komema mokumba yango ndenge tokolobaka tango nyonso tokoyaka pona biso moko te kasi pona mokili mobimba tango tozolo pona mokili mobimba biso moko pe toza na kati wana tozwi bakombo te me kati na biso toyebi ete mingi bazali na pasi basusu na bandaku basusu na bopito me na yango totika bango banso pe biso moko lokola ndenge toyawa mingi tomeli bakisi meme maladi oyo akomela kisi te misusu moral pe omona eza malamu te C'est le Saint-Esprit, Dieu Père éternel, Tout-Puissant, Papa Simon Kimba Nkengani. Tout d'abord, je te remercie de nous avoir gardés, de nous avoir protégés jusqu'à cet instant-ci. Seigneur Dieu, que pouvons-nous te dire? Tout d'abord, avant de commencer cette prière, je demande de bien vouloir me pardonner pour tout le mal que j'ai pu bien faire, que ce soit dans mes paroles, mes pensées, mes actions, ainsi que tous mes frères et sœurs qui sont rassemblés ici. Papa, que pouvons-nous te dire? Regarde actuellement, combien de tes enfants se trouvent dans des situations difficiles, des situations compliquées, des situations de souffrance, papa. Que ce soit dans la maladie, que ce soit dans le manque de moyens financiers, que ce soit dans toutes sortes de situations que nous ne pouvons pas imaginer. Papa, je te demande que tu puisses aller auprès de toutes ces personnes-là et de leur donner assistance que ce, dans toutes les situations où ils se trouvent, papa. Nous remettons entre tes mains, sois avec nous, garde-nous durant toutes ces journées. Et tous les jours à venir, j'en ai fini ainsi, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et moi, notre enfant, Papa Simon Kimba Nkengani moli mosantu Nzambe. Papa ya mbona senga ko na benga kombona yo papa na singi bolimbisi. Na tie mutu na ngana se ko ite nazali mwasi oyo papa. Na kotosa ka mibeko na ote. Na kosala ka mayo yo kolinga kate yango papa na singi bolimbisi. Yo zali bule papa. Avato senge pai na yo papa yango to senga ka bolimbisi. Nzambe na mawa, Nzambe na bolingo, Nzambe na kimia. Papa Simon Kimba on attend to singa nini lelo ezali mokolo ya yenga papa yo pesa biso mokolo motoba to salaka nyonso papa kasi mokolo ya yenga papa ezali mobeko yo loba na biso to sala mosala mokote to mataka kana ngomba na yo papa pona kokumisa pe ko sanjola yo Nzambe yango ezali na biso devoir papa to ye na biloko ezanga miso pe matoyi Mutura mutatiki ndaku na ye kati na isika oyo papa. Ata pona wana papa kanisela biso mingi kati na mokili papa. Bayebi na bango yote. Tandambo yo papa to yebi yo papa kanisela biso. Ya Yerusalemi papa epesa biso kimia mabota manso. Tozwa kimia to bikisa mabanzoto pe na milimo na biso. Na kombo ya Nzambe tata, Nzambe mwana, Nzambe molimo santo. Et ta nini, wange twisidi, do wisa wa tuta nina. Mambo mengi matu zungidi, maon songe yese yemo.
Biko Enzwa Panga Kwanda Yena. O Kombo Tata, Pea Mwana Pe Tata Molimo Santo. Tata Nzambe, Kolo Yesu, Tata Molimo Santo, Pas Mokangani. Tu es ici sous un sématon de Panapa Matoel Nzambe. O Bateli Biso, Commanda Boutou, Toil Rabawei. Moko Tebeki Tero Mwana Moko Malilo. Kasi yon zame nebiso sou talagi mabe nebiso, me louta si sou mokon mwale lote. Loko lo talima sou mnebiso te, mabe te osara mokon mwako lote sou mwako mwale lo. Tokumbisi yo tepe si yo mersi nan nyon sou osara lebiso mokon mwako lo. Iyan wana papa, tozako belon na tangwe papa, oye tu msebiso, ti ne ba fami papa yo bongisi nebiso. Na katan ningon ba bongisi ati nebiso, kimi ane bisika yo papa, program na sou bandi, tepe se mwako sou, tepe se mwako na yo, bongisi nebiso ka nezali volonté na yo, Kobanatan vous en est surgaté, n'en combattata, moi n'a pas été à mon sang, tout c'est l'avance. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa simoki mbongo kianga ni nzambe. Tuzungu silio matondi papa nungu batilipsi na tangoyo. Tukumisi muneno papa na oyo kusara lapsu mokolo na mokolo. Kasi papa tusengine bolimbi sipa mati tuzali batu. Tukusumu kaka tango nezo papa. Mewi na kuzana nakati ya papa tukusumu kaka. Uyoki mabonde ile kia papa mabonde ile lubika ya pasi. Tukusumu kwa mingi papa na buzangi. Yango papa, kozanga pe papa, ezalika ka maladi. Longona biso maladi
yakuzanga mbongo papa papa mateto na posa papa to sale layo mosala no pona osala no pesa kosenga mbongo eza kosenga bato me kasi bato na yo papa bana no mingi papa bakangami ba malade bana no mingi bakangami na kuzanga papa pesa biso ba moye papa poto tonga ngomba na yo yo moni ba tata selo ba mama selo oto kutambula kwa pre ya bana na yo pona ko lokota mama ya meya oyo kasi bambongo o papa toye na ngo papa uti banzela e belé kasi comme yo zali nzambe ya solo nzambe ya kimia nzambe ya juste o kolinga kambongo ya masumute papa to sengo papa pambola yango pesa la misala na yo o bati papa pambola bango pambola pe banda ko na bango o bati pe te papa pambola pour prochainement to ya biso na tutia batata selo pe mama selo pe basal pe misala o nanga pe papa pasteur biso ne so papa lingomba pambola biso tous les rendus tout colongono papa pour nous salamons salam na yo. Kimi ano papa tout singi, les rendus sur banda tango titango zangi suka, combo ya tata, moi n'appe tata moli mosan sur tenga tango nyo. Amen. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na tango oyo tobotanga kamikanda na biso e complément ya mokolo malelo me pona rappel na bandeko oyo toyena sima toutaki kotanga bongo na pisome 139 1 à 6 pe totanga ki na mibeko ndenge ezali momesa na biso exode 20 1 à 17 Sikoyo, tokotanga bongo mikanda misato, mena tango tokozwa mibale, misato e troisième ozalwa conclusion na biso. Nde tokotanga na Genèse 4, 1 à 8, pe tokoleka na Nombre 18, 25 à 32. Genèse 4, 1 à 8, et puis Nombre 18, 25 à 32. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe papa kisolokele lukelo. Nzambe papa dia lungana kiangani, nzambe papa dia ngenda kuntima. Bino misato ya bule na papa Simon kimbango kiangani nzambe molimo santo. Papa mokumba oye pesemeli ngai mohumbu na yo. Poete na lobela makambo ya yo abo nzambe papa. Na mikokite, na mikwesi, na makolo na yo, papa yo tela mapai na ngai, pe yo lubakati na ngai, yo bime ute pai na yo. To wuti na bisika ya ndenge na ndenge, nengo yo kiongo na mabondeli.
et yebiso wana ba difficulté ya ndenge na ndenge po sana biso to ya to yoka po to zwa lo biko ndenge yo senga na biso ezali mobeko bandai bandeli ya mokili yo lobaki ete mokolo ya lelo to tiango na kati na maboko na yo po to kumisa yo na yango wana to yekolia bilei no abomoi tika ete okota kati na moko na moko. Oh, fungula mitema na biso pe matoi na biso ya molimo. Po ekoloba mana esiko ezo esika kati na biso. Sanzo yokotisi biso ezali sanza monene. Etondi na makambo ya ndenge na ndenge ya liboso mbotama na yo po ete biso tobikisama. Yango wana papa, soko tali nga na mabe, okokosalisa ngai te. Tika ete inspirateur, yo moko ya inspire ngai, po ete oye kobima na esiko yo. E ute pai na yo, otika tebo moto na nga esala. So ki po otiki nga na mabe, papa e gozala pasi. Batu otoko yo kango, batala mabe o yanga ite. Meto landande, mokanda na yo abonzambe, po e biki sa biso. Ezo nga biso la banda, kuposo otoko banda, ezala poso ya kimia, na kombo ya tata mwana pe, tata Molimo Santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe, tata Molimo Santo. Toutaki kotanga na mibeko, pardon, na pisome. Pisome oyo totangi pona kolakisa monene ya tata Nzambe. Biso banso tozali na siko, toyebi ete Nzambe autaki na biso na likolo, akitaki na biso na se, poto sala ne longo ye mutaponaki biso tozala bana pe basali kati na lingomba na ye. Soki toke na pisome 33 elobi esengo na libota oyo bazali na Nzambe. Libota oyo bazali na Nzambe apona bango biso libota oyo. Cela veut dire que ndenge toye awa. Tata Nzambe ayebi makanisi nini toye na yango. Ndenge tofandi boye. Ayebi nini oyo tozali kokanisa. Posa nini oyo tozali na yango. Tango elala kibiso, ya yeba kitango nini toko lalaka, ayebi tango nini toko lamuka. Biso tozwi grâce. Malgré ba pasi oyo toyena yango, malgré na ba mwaye oyo toyena yango, me tozwi grâce. Pambate alamusi biso. Me nenge alamusi biso, apesa biso mobeko. Soki tozolo bela na biso yo tozaba kimbangiste. No tozaliawa, no tozaliawa te. Potangu torozongaka. Ler torobenga na ba telefone, barotunaka. Baloba ki nini nandaka Nzambe. Bateya ki nini. Ne nakati na Nzembo ezali koloba na biso ete tata Nzambe ayebi biso malamu koleka biso moko. Tomiko sanate. Quel que soit likambo na zali na yango na motema ata na kanisi yango na bimisi teme Nzambe ayebi aza kotala ne na yango wana ndenge toye na makanisi ya kitoko ekokozala na ngai ubie na yo Nzambe akosepelaka me soki na bandi kokanisa mabe Nzambe akozalaka na mawa pamba te yo na ngai atanke bandimi. Tata Nzambe azali kotala biso. Azali komona biso. Azali koyeba. Papa Mfuamba Nzalobi, lisumu ezali likanisi ya komilingila. Masumu mususu olobi angotemo na kanisi deja na sumu. Ya mwana kolo Yesu alobaki. A se repentir. Donga lingi ko bongwana. Poposa na ye ezalaki abikisama. Posa ya David ezalaki abikisama. Yango wana tokomonaka azalaki koyembela tata Nzambe azokosala misala ya tata Nzambe azali kokumisa tata Nzambe malgré ba menace. Po mutu mususu te abandaki komenase plus ezalaki mwana na ye. Na yango wana yo na ngai lelo oyo. Elembo oyo tozali na yango. Oyo tata Nzambe atia yo, po ete to sale la ye,
ata bakroka jambe zali pamba te na 1921 tango mama mwilo abeta kingonga mutali boswa kofana na kiti satana posa ya tata nzambe te abongola ye me amoni te satana akobongwa na lisusu te ne nzamba ye koloba na biso na nzembo ata mibale misato oyo bakolonga ye akosala na bango elongo bongo mibale wana misato bongo biso tozali plus de 400 awa poso kito lobakaka na biso vraiment nde na tina na yango malamu tosale fort po eloko moko te echapaka pa ya tata nzambe azana contrôle na biso di jour au jour seconde na seconde minute na minute azana contrôle na biso na ngwana esengeli na biso bato bakoseka ka biso albio bato wana bakosambela ka moto meme na mabota na biso boke ne ba réunion de famille bakoloba mebino bozolanda kimbangu me siki kimbangu koreki pe sa biso na nzembo oyembaki na deuxième tour biso to kangama na tata nzambe oyo ayebi bomoi na biso epai nini azomema biso epai nini akokomisa biso na kondima oyo tozali na yango tokangama na yango mpo ete tokobikisa malobi tokomi pembeni tozali kokende tozali kokende tolongolwa kaka goigoi tosalela kaka tata nzambe pamba te manso ezali kati na biso ye ayebi yango tokobomba na ye ata esika moko te ata mpe mokolo moko te nde yango wana nzambe oyo tokosambelaka azali moto te azali moto tokangama kaka na ye mpo ete tobikisama tolanda nzembo totya molai mingi te pardon
Wuta nandima libota na ngai ekoseka ngai libota elingolo bakaka te otobota mi entourage esika oyo tozalaka kokende oyo tobandaka kosala me nandima la papa Simo Kimbangu na tika sikoyo bato wana nde bakosekaka alors ngai nayeba ete nazali kosambela nzambe ya solo ya bomoi moko te kati na biso ayebaki te lelo ya kozala na sikoyo akolamuka pamba te tozalaki lokola bawe me tango nzambe asali grasi tolamuki tofukamaki na tongo tolobi nzambe merci ndenge obateli biso papa na Brazzaville atuni satana azali ese tokobangaka satana alobi tozali bokewa me tango tokozongaka na bandako soka akoti na bandako na biso me ndenge nini tozokotisa satana na bandako na biso ndenge nini tozokotisa satana na lingomba bizaleli makanisi oyo ya bonzambe te soki elongwe kati na yo na ngai nde na ntango wana satana akoti na yango wana yo mondimi ngai mondimi malamu tosala attention na moma oyo tosala examen de conscience parce que esika moko te oyo kobomba na tata nzambe azali na biso ntango nyonso aza kosalisa biso na yango wana ntango nyonso tu totangaka bapisome oyo ekopesaka biso makasi nde yango wana avoa ya kolia tokobondelaka papa alobi mingi kuta omona maboko akosokola te presse me aza orekomande biso meme kolia na biso tosukola maboko parce que na moma oyo tozokenda batemps difficile bamai ya komela eza ebandi koya kozanga bagaz ebandi kosila maelektricité ezokodimine donc makambo oyo biso toza kovivre yango wana nzambe asengi ete tozala na bonzambe mpo yeka moto akobatela biso toleki na mibeko na mibeko totangi na exode 20 1 à 17 rapidement tokotanga mpe baprincipes fondamentaux inalénables ya lingomba na biso pour l'église kimbangiste sont inalénables dans le temps et dans l'espace les principes six après la fidélité à la Bible et particulièrement à l'enseignement de Jésus-Christ la foi à la sainte trinité père fils et saint-esprit la création par Dieu de l'univers et de ce qu'il contient l'antériorité et la supériorité du spirituel sur le matériel l'attachement à l'unité des chrétiens et de la paix mondiale, la croyance à l'existence du royaume céleste et de l'enfer, la fidélité aux 10 commandements tels que reçus de Dieu par Moïse, l'égalité entre hommes et femmes dans le ministère et dans la société, la condamnation du racisme à travers le monde, le pardon à autrui. Interdit kimbangiste inalénable, ne pas être bigame ou polygame, ne pas danser, fumer ou se droguer, s'obtenir de consommer toute boisson alcoolisée, ne pas consommer la viande de porc, ne pas se laver ni dormir ni, ne pas prendre des talismans et de la magie, s'obtenir de la sorcellerie et de la divination, ne pas consulter les féticheurs, divins ou astrologues. Ne pas adhérer à la pharmaçon, à la rose-croix ou à l'organisation occulte ou spirituelle quelconque. Ne pas porter le deuil, ceci ne concerne pas le deuil décrété par le pouvoir public. S'obtenir de toutes activités lucratives le dimanche. S'obtenir de recours à la violence dans la réglementation des litiges. Obligation kimbangiste inalénable, prier régulièrement chaque jour, confesser ses péchés à l'église ou devant le pasteur, être strictement monogame et ne cohabiter avec son conjoint ou conjointe qu'après un mariage religieux. Aller régulièrement au culte à l'église, c'est déchausser en tout lieu de culte ou sacré. Les femmes et les filles doivent se couvrir les cheveux. Les femmes et les filles doivent s'habiller décemment, lire la Bible régulièrement. Obligation kimbangiste inalénable. Prier constamment chaque jour, confesser ses péchés. Touti otanga yango, nakanisi biso banso tolandi na mibeko.
Kasi na mibeko tolingo bakisali kamoko. Tata Nzambe apesaki bana Israel mibeko oyo. Les 10 commandements tokotanga rango tango nyonso. Lelo yo tolobiete biso tozali photocopie corrigée ya bana Israel pambate. Nzambe papa Simo Kimbangu kyangani ko bana na ba papa ba yebisi biso ete mokati mbilo ya koi na tongo. Apesi mayele na bahoyo baroya na sima. Batuwa baye na sima biso 4e generation. Mais tozo nga muke sima na livre ya Levitique. Toke nerotange bandeli ya Levitique. Ti epa itoko lembila. Mukulelo otangi ndamu, lobi otangi ndamu. Kuna tatanzambe apesi detay ya mibeko nyonso oyo ndengi toko iko zala nango. En dehors, il y a les 10 commandements, sauf que tu as un attachement, tu as une réglementation, tu as un gomba. L'air, tu as un réseau social, tu as une moto, azobimana nyama. Tu as un bali, tu as un mwasi. Moto, azobimana moto. Donc, il y a un soana, et un levitique. Donc, il y a un tangouana, tu as un zambé à pesa. Na levitique, il y a un mwana, c'est zali. Il y a un boyo, sali, ango, punition, na yo, zali boye. Toke nekotanga ngo na ndako livre ya Levitique ne bandelina yango to komona makamu nyonso oyo lelo yo lingomba apesi ba interdit ndenge ni to kogi kozala na lelo yo yona ngai ba kimbangiste mobeko oyo tata Nzambe azwi yango asangisi yango na makamu misato bolingo mibeko misala na kati na bolingo na koki kozala ndenge nini bolingo yango nde kobomba kamabe nyonso mutu okolingaka mingi tango asali mabe mundimi oyo kozalaka ne tango nyonso okosala en sorte que osolana ye malamu ou bien omoni no likambo ya sali peut-être pourquoi asalaki yango en état nini d'esprit azalaki na yango yo atange mutu ozwi conscience. Okotala ndenge nini yoko solana mutu wana po kati na bino mbeba ezala te. Nde natina na yango tozali batu. Kasi tata Nzambe alobi na biso ke materiel eleka molimo te. Na lelo yo biso toza sanse ya kozala boku plus na molimo ke na bonzoto. Pamba te na tango tokomi. Tango tozola na ndenge papa zolo para biso. Mais si tu as dit que tu as tout, est-ce que tu as dit que tu as un ami ou bien la histoire? Après ça, qui comme devoir à domicile, je suis allé à l'hôpital, bon, je suis allé à l'hôpital, je suis allé à l'hôpital. Mais comment un ami, cela veut dire quoi? Bizarre, les gens qui ont dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que soki nazali na misala mabe tangu yango lere kokoka misala na ngai monani na misula bino nyonso bino kaka batu bandeko bobandiko pamba mabanga aya komi boye asali boye voilà ce qui va se passer ne na tangu oyo tozali kokansa tozali kobomba na toza komi bomba na biso kasi Nzambe ayebi biso azopesa biso chance tata moko toza kosola ne dimanche ya olimbisa ngai. Tata wana lobi, dimanche ou elegite, mais dimanche ou elegite, kuna nazala ki na kanda ya makasi penza. Mais l'air tata pasteur évangéliste a yeko loba, mais komoko yiko kanga kanda yo mondimi. Komoko yiko kanga kanda. O yepe na ndaka Nzambe, o fandi pe o zana kanda, ko bando wuti na ona ndaku. O kangi kanda wana ti o ye na ngope. Et ça, il y a une semaine. Bon, il y a tous les kanda, il y a eu des moulaté. Mikoloté. Abile, il y a eu un papa évangéliste, il y a eu des moulaté. Il y a eu des falena, il y a eu des tant que pasteur, pour être soulagé. Vraiment, c'est pas le mingi, il y a eu des pasteur, il y a vraiment, il y a eu des kanda, il y a eu courage. Il y a eu le balangate ponga ou bien à salé l'ikamouté. Il y a eu une sorte qui a se défoulé. Abi vraiment, la ligue aux zones, on a un d'arouté l'ikamboyo. N'engue à l'obin à Monique, on a un d'arouté l'ikamboyo.
Bandeko, tozali na mokili oyo. Lelo biso tozali awa tozoloba. Mais mingi kati na biso. Misusu mingi nga balobi na bango ete, barozala susu te. Soke komeli yo nanga tozandeni. Toluka, toluka, tobongwana. Tobongwana po nzambe asepelisa biso. Nde na tina na yango na kati na mibeko. Tozali obligé. Pamba teto ndimeli tata Simon Kimbangu Nkolo Yesu. Tata nzambe, tozali obligé ya kobongwana. Na tango poto sepela. Papa lobi na biso epayi tozo kende bisengo ezali. Bisengo yango eleka biso kaka boye po peut-être na likambo moko ya muke. Nde yango wana tosala tension. Tosala tension. Na yango wana na mibeko toke na biso molaite. Tosala effort. Na bandaku na biso. Na misala pa itozali na banzela na communauté na biso. Likambo nyonzwe kokoza la difficile. Epayi ya tata nzambe tango totie mabondeli. Eza nango facile na bana na tata nzambe. Ezali très très facile. Mais tozala na kondima. Tozala na botosi ya mibeko. Soki to ndimeli tata nzambe, papa Simoki mbangu kyangani. Nengi totangi na pisom. Ya so nakamitema na biso. Volonté nini nazo kolakisa na likambo yo nazana yango. Est-ce que nazo senga pa tata nzambe asalisa nga po likambo ye longwa kati na ngai. Ou bien nazo senga kanga motema na ngai po likambo ango ezala kaka. Lelo yo nankamba kalate na octobre bako yamba bana. Bako tsa kaso bako mina periode ya buyambi. Bazwaka 5 balandi ba intervenir na ndaka nzambe. Tangu na kendeki ndaka nzambe maloba nini balobaka. Tangu na kendeki ndaka nzambe na yuka ki litei. Litei wana ekota ki ngai. Liangwe tindi ngai nalanda malongi na koma mundimi nalanda papa Simoki Mbangu. Azwine ti chapitre pisomi 1 à 6. Nazala lokola nzete oyo eza kobota pepeni ya mai ekobimisaka makasa na ngo tango nyonso. Na fande sika moko na bato ya masumu te. Donki wana ezali maloba oyo balandi balobaka. Tangu nakendeki na ndaka nzambe nayokaki liteya. Liteya wana ekotaki nga na motema. Yango etindi ngai nakota malongi nalanda tata Simoki Mbangu. Bongo biso tokotaki malongi. Tose tokula des années et des années. Liteya nini oyo? Lelo eza kotina ngai na kanga makaka na masumu. Na yango wana na mibeko bandeko na ngai toleki tokei na Genèse. Lelo tokani biso banso toyebi ete ezali mokolo monene mpo na biso. Ezali mokolo ya matondo. Likambo oyo ebanda na biso te, ebandi pe na biso te, ekosuka pe na biso te. Likambo ebandi tango tata nzambe asali mokili. Tolandi lisolo ya Kayen na Abel. Kayen azalaki moto ya kosala bilanga. Abel azalaki moto ya kobokola bibwele. Me lokola fale bapesa likambo epai ya tata nzambe. Kayen eloko nini asalaki? Ake kozwa bandunda oyo beba beba. Po apesa ngo likambo epai ya tata nzambe. Abel azalaki na makanisi ya kitoko. Ake kozwa meme oyo ya kitoko oyo abotamaki sika ya mafuta. Apesi likambo epai ya tata nzambe. Suka na yango. Me bango bazalaki pe na chance. Parce que na lere wana tata nzambe likambo nyonso osali aza kointervenir. Amoni ete likambo oyo kaye apesaki. Apesi na ye likambo. Kasi apesi na motema moko te. Apesi na makanisi mabe. Na tango wana, tango tata nzambe resevoir, ya ye ekomi na likolo te. Nzambe resevoir ango te. Tata nzambe atuni epona nini ozali na kanda boye. Lelo na ye na kanda pona nini, nini na bongisi na opesa tata nzambe. Na opesa ango ndenge nini, na ye na ngana likabo, 2021. Parce que oyo matondo oyo dimi tokopesa lelo ya 2021. Na bongisi ango ndenge nini.
entre na ngaya 2021 koti ndenge nini nga na vitika na memaka ka 10 euros parce que kuna balobi 10% na memaka ka 10 euros na ke no pesa po bomona na pesi matondo est-ce que na 2021 na zweka ka 1000 euros na pesi na ngame na pesi liango ndenge nini. Ma kanisi nini na ye na yango pona pesa ya matondo wana nazana mbongo te. Ah, na kukene bango pe batie matondo nazana mbongo te. Oyo tozo pesa matondo lelo ya 2021 parce que zalaka entre ya mbula mobimba. Oyo kaya pesa ki ekoma kite parce que a pesa ki na ye makanisi oyo kaka tozo kanisa ndengi tozali awa. Kene nazo salate. Nazana mbongo te, na kopesa ndenge nini, nazana bokipasyon, nazana makambo ebele, na kosala boyetika na kenekaka na 10 euros pona sala geste. Kaye asalaki pe kaka bongo banduna na ngaya kitoko ateki na ye, aponi oye bebi bebi aye kopesa. Asima nango asiliki. Me sikoyo, tolingi Nzambe asala nini pona biso. Po ye azo senga biso, biso tolingi asala nini, alobi dona, dona. Na kopesa yango na bongami ndenge nini. Suka na yango. Abipona nini osiliki boye. Kanda oza na ndenge nini. Kanda wana sukisi yango na ndeko na ye abomie. Mza kumona. Yo na ngayi leloyo. Ezali mukoloyo. To yebye te topesa matondo. Dim. Kasi. To ye nango ndenge nini. Paske nazo salate. Mbula mubimba na zuka ka 10 euros vraiment. Tata Nzambe ayebi mitema na biso. Ayebi makanisi na biso. Ayebi baposa na biso. Ayebi nini tosali, ayebi nini tozana ngo ya kosala. Donc tokoki koboma na Nzambe te. Ayebi na yangwana malamu. Tokanisa malamu tango tozosali kamwa tata Nzambe. Pamba te. Likambu wane kukute biso shere. Kayen, akuma kimote mama be. Ame mbafer na ngeza kusimba te. Makamu na ngeza kusimba te. Nandaku kimia ezalite. Na famii kimia ezalite. Mengai mutoyo tatanza mba ponaka pona sale la ye. Nazo kukosala ba sacrifice te. Kimia kuzala ndenge nini. Na yangwana likambo tuza kusala lelo ndengi totangi na nombra. Na tangu na kala batuo yo bazalaki kusala makambu wana bana Israel foba ya na yango. Ami ya Levi, toyebi Levi ndengi bazalaki libota ya Jacob bazalaki 12 tribus d'Israel. Me fami wana ya Levi yango mutezalaki kusimba kawalulendo nini tu tanda sinasyo paye batiaki serke ya Bonzambe. Bango batu bazaye kosima makamuni osi alobi. Tangu bandimi baye kopesa. Dim paske Moïse na Aron bazalaki pe na famille ya Levi. Bo pesi pa ya Aron babongisi bango. Ndengi pe bazako lona. Bango pe leru bakozo baloni ba pesi susu. Mebo bo nganga Nzambe zo senga bino pe bo koka kozoa. Mebo kozoa ngona solo. Po ete bo memi lisumu te. Ndengi biso to salaka matondo eke ina nkamba. Kambe sali musala na yango ubien kamba lubi bo sala makambo boza na yango na kati na mbobeko ya Bonzambe. Likambo wana malamu to sosola na yango to kanisa. Pamba tena tango yo epesa meli yo na ngai. Nde na yango ndengi tolobaki tokotanga chapitre na biso na suka. Tokotanga na Luc. Luc 16, 19 à 31. Toyebi, lisolo wana, ezali lisolo ya Lazare, na riche. Lazare azalaki na mbongo ebele. Non, Lazare azalaki pauvre. Riche azalaki na mbongo ebele. Tango azalaki na mokili. Pauvre azako fanda, pesa ya tamwe loka kolia. Meye alingaki te. Metango bazongisa ki molimo pa ya tata Nzambe Lazare ke kofana na makolo Abraham to yebili solo wana Rich aza osenga tamwa ma ya komela tata Abraham alobi nesiko biso tozali moyo okome pa yo zalite
Ezali Luc 16, 19 à 31. Moyo comme si kabiso tozalite. Abi pardon, zongi sangata na mokili. Na kene royeb sa bandeko na ngai ona tiki kuna. Oyo nga na za komona. Abi pa ibandeko no bazali ya. Moïse za kuna za koteya. Basakoli bazali koteya. Banganga nzambe bazali bandimi lelo na soirée bazali koteya. Donc pa itozali awa mate yango toza koyoka. Teya mutu azoke ne gobina kasi wauti gobina te tangu yangoyo mokolo wana tata te mama te mwana te oyo tosali oyo toza kolona lelo toza kolona parce que so tango ne ba oyo toza kolona yango to récolter oyo tozali kolona banda kondima na biso yango to récolter Abraham alobina riche e pai bandeko na yo bazali batei bazali kuna epai biso tozali lelo awa batei bazali nzambe yemo kafani na biso aza koteya mukana na nzambe za koteya tangu yangoyo tobongwana ndezala na biso bile ya mokoro malelo na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo amen totela matobone. Prions. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tenter à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles, le ciel, la terre, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Banana kibisa kabino bobongwana de banana kibisa kabino bobongwana iti mosala mwinda banana nabili la kabino Boto sabino nde boningite abana nakibisa kabino bobongwana etibosala mwinda abana nabilila kabino Oboto sabino nde boningite.
kombo ya tata mwana molimo monsanto ya botole kana parti social tokobenga reverend pasteur de Lubenzi ale kaliboso na kombo ya tata mwana pe tata molimo monsanto. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Yo Zali Tata Molimo Monsanto. Maye Bobongisa ki natango na kala oyo pesa ki na baye basale la kiyo, yango peka ko pesi na biso baponamina yo natango yo. Poete toko kako sale la yo, pe toya na maye manso oyo tozui po na kosenga matondo to remercie maye paye na yo Nzambe. Poete bozwinyo soko kuta ke pai na yo Nzambe pe mapamboli eko kuta ke pai na yo e pai yo zali na Brazzaville osalisi yango ndenge kosala makatango nyonso biso pe bana na yo na paroisse ya Paris Saint Denis tobongisa ki kona mokolo na lelo yango na tobengi yo Nzambe na biso ya otambwisa biso ndenge lingeli yo na kombo ya tata mwana pe tata molimo monsanto. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo monsanto. Lelo ezali mokolo oyo tokopesaka matondo to tobengi dime. Yango pe tokobengaka eteni ya zomi. Na baye bakosala ka ezali bato bakozwaka un dixième ya biloko oyo basali baya kopesa na tata Nzambe. Esengami pe yangwezana na biso banso ndenge wana. Depuis le 15 octobre 2016, Papa Simon Kimbangu alobaki moto apesa oyo ye azwi. Yangwana tokobongisaka ba enveloppe na biso po ete na kati na libota toya kopesa oyo tobongisi po na kopesa epai ya tata Nzambe. Tina tokopeselaka yango ezali po tokoka kozwa mapamboli. Tata Nzambe apambola oyo nyonso tosalaki pe oyo tokosala. Biso tozali bikelamu ya tata Nzambe. Na Psaume 127, 1 balobi. Soki moto oyo azali kotonga ndako atie Nzambe liboso te kotonga na ye ezali pamba. Soki moto oyo azali kobatela ville atie Nzambe liboso te kobatela na ye ezali pamba. Biso pe na kati na mabota na biso esengeli na biso kotia tata Nzambe na liboso po ete liboso ye moto akeli biso ye moto apesi biso oyo tozali na yango. Toute richesse vient de Dieu et très souvent l'homme totika makelele. Toute richesse vient de Dieu et souvent l'homme est égoïste. Nous sommes souvent égoïstes quand nous n'avons rien, nous demandons à ce que Dieu puisse nous donner. Mais quand Dieu demande, nous hésitons pour pouvoir donner. Batei biso awa epeseli ya Abel na epeseli ya Kayen. Ngai na yo na mokolo na lelo to se prepare ndenge nini po ete to pesa na tata Nzambe ye apesa biso mapamboli. Na yango tata mama, soki tokei kotanga na mokanda na Malachi tokotanga yango avant tokota na maye oyo tozali na yango ndenge tokosalela. Tokotanga na mokanda na Malachi.
chapitre 3. Verset 10. Malachie 3, verset 10. Malachie ezali na suka ya Ancien Testament avant ya kobanda Nouveau Testament Matthieu. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. E komami boye. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses de cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Donc, lelo oyo, papa Simon Kimbangu, Kiangani, Mokondi Yaboule, Nzambe na biso sa divinité, alobi na biso, tomema epainaye, maemanso tobongisi. Poete na kati nanda konaye, biloko ezala misala ezala misala esalema, totala, totiaye à l'épreuve, totala soki akope sa biso, ba bénédiction en abondance te. Soki to pesi na tata Nzambe, to kozwa mbula ya mapamboli. Yangwana tata maman, ngai na yo to kopesa na tata Nzambe, kasi to kopesa la yango ndenge nini. To pesa yango na kondima nyonso, to pesa yango na verite nyonso, to pesa yango na droiture nyonso, poete tata Nzambe akoka, kopesa biso mapamboli. Kopesa kaka envelope pesa ngo na kati na motema na yo. Poete Nzambe ndenge toyoki ye ayebi pe amoni ndenge tobongi tosili kobongisela nyonso. Yangwana tata mama esengeli na biso to mibongisa. Soki yo lobaki nga na kopesa na ngai te, matei ya epesa mi. Malamu o changer les kanisina yo poete tokoka kopesa na tata Nzambe. Wana nde zalaki prélude ya séance oyo tokosala. Pona kobanda séance na biso tokosala la boye. Tokotia na liboso na biso awa basani mibale. Poete toya kotia na sani simande tokotia ngo na kati na carton po moto ifwa tia na kati na sani oyo ye abongisi. Ndenge tokosalela kango tokoleka mouvement par mouvement animé par Faki ou Fluki ndenge bobongisi. Tokoleka na limemia. Ndenge tokosale la katango nyoso. Tosali molongo, toye, totie, tozongi, group mosusu eziti, tokomi na suka. Tokobanda, tokobandela, nabaninga na biso, na CPK, CPK, tozui batata, batata, tozui. MS, SK, peto continue, tokeiko suka, ti, epayi. Ya dirigeant bambuta tozana kati na ba mouvement to continue ba mouvement na biso précision ya kitoko groupe oyo ko sala animation yango ekotia na suka tango yango ko ya kotia baninga mosusu bazure relève ndenge to ko sala la kaka tango nyonso wanande ezali organisation na biso to sala yango batata ba mama na limemia. Toko sala la boye. Moi, je suis qui est en train de se faire. Tokotanga,
Psaume 136. Tokozala biso banso ya kotelema. Tango tokotanga psaume oyo, tokozala na réponse oyo biso banso tokobanda kopesa. Soki natangi biso banso tokobanda kozongisa tango nyonso, car sa miséricorde dure à toujours. Biso banso tokozala ya kotelema. Petango nyonso na kotanga tokozongisa, car sa miséricorde dure à toujours. Tango tokosilisa, tosambeli, totie nzembo, nde na tango wana, groupe oye kosala animation, ebandi, tobandi na baninga na biso, nenge tosali na ordre, poete likamo na nzambe, zali likamo na désordre, te zali likamo ya ordre. Nzambe alingaka ordre, désordre te. Biso banso to telema. Ndenge na lobi, soki na lobi, tozongisi, car sa miséricorde dure à toujours. Na kombo na tata, mwana, pe tata, molimo mosanto. Torotanga, psaume de David, 136. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Dieu des cieux. C'est lui qui seul fait des grands prodiges. C'est lui qui a fait les cieux avec intelligence. C'est lui qui a étendu la terre sur les eaux. C'est lui qui a fait les grands luminaires. Le soleil pour présider au jour. La lune et les étoiles pour présider à la nuit. C'est lui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né et fit sortir Israël du milieu d'eux, à main forte et à bras étendus. C'est lui qui coupa en deux la mer Rouge, qui fait passer Israël au milieu d'elle, et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. C'est lui qui conduisit son peuple dans le désert. C'est lui qui frappa des grands rois, qui tua des rois puissants. Sihon, roi des Amoriens, et Og, roi des Bassan, et donna leur pays en héritage. En héritage à Israël, son serviteur. C'est lui qui se souvint de nous quand nous étions humiliés, et nous délivra de nos oppresseurs. C'est lui qui donne la nourriture à toute chair. Louez les dieux des cieux. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, prions. Nakombo ya tata, mwana, petata, molimo mosanto. Papa Simon Kimbangu, kiangani nzambe na biso. Tope si matondo epayi na yo na mayemanso sili kosale la biso. Pe na mayoyo sili kopesa biso. Tolingito kota na kati na mosala na yo. To bengi yo poete yo kotambu sabiso nenge lingeli yo na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. To sengi nzembo.
ti mami e tombe tuva a de tuva ne no matondo kwanza mbise dieto tuva ne no kwayondi miti mami e tombe kinumana kasa mbula bitu salanga tufana bulu tidi tufane no mato no kwanza mbise dieto tufane no kwayo dimiti mamie tompe kinumana kasa mbula bitu salama tuvana bulu tidi tuvana tuvana matondo kwanza mbi koso tezo baki jikumo ninsoniko kwala mbudye tikokoko mfumu kizaiji zeye buvanina kwala mbudye tikokoko mfumu kizaiji zeye buvanina tuvana matondo kwanza mbi koso tezo baki jikumo ninsoniko kwala mbudye tikokoko mfumu kizaidi zeye buvanina Thank you.
Avant Tobondela, Tolobi Bouye. Baninga mingi, dimanche, bazala kite, pe bazwa ki communiqué au yote. Baye, ba moni ete, ba memi le lote, ba koki koya nango dimanche, pour na kuto kwa koko kangali kambo. Po ezalate moto nyonso, a koka kope sali kabona ye, e paye yata tanzambe. Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Na ebandeli ezalaki liloba. Liloba ezalaki na yo tata nzambe, liloba ezali yo tata nzambe. Ma emanso pe si nakati na mokanda na ezali liloba na yo pe promesse na yo. Papa yo salaki yango na baye yo ponaki na tango na kala. Po ete bayaka na liboso na yo ko pesa yo mabonza. Yo la kisite yo kondibaka oye pesami na motema ya boboto pe ya kimia na komikiti sana liboso na yo. Papa biso bana na yo na paroisse ya Sainte Denis na mokolo na lelo to répondre na promesse na yo. Po ete tozali baponami na yo. Po ete tozali bana na yo. To uta na no na likolo kitisa biso na se po tosala mosala na yo. Yo lobi. Offrande bozali kopesa dime bozali kopesa eteni na zomi bozali kopesa ezali pona kotonga nkamba Yelusalemi to s'inscrire na dynamique wana biso bana na yo papa yangwana omoni biso batata ba mama te bana na biso to ye kotia maye to bongisa ke pai na yo soki keti kete zalaki na kati na biso papa limbisa biso po yo Orozwa kaka kambongo ya bopeto. Limbi saka biso bana na yo, koli sa biso na kondima. Poete mapamboli na yo, ezala na biso. Yo lobi na kati na mokanda na tata nzambe, bopesa ngayi, nako kisabino mbula ya mapamboli. Tozali na elikia ete nzambe na biso. Na ofrando to pesi ya pai na yo, yo kosali sa moko moko na kati na biso. Poete yo oyebi biso. Poete yo ko sonda kamite manabiso. Poete yo yebi mimi le banabiso avanto kwa kofungula yango. Yangwa na papa pesa oye kokina mwana na yo. Moko moko na katina esiko yo. Pe bongise la biso maye manso tozali na yango. Poete mbula oye tozali kumana tango yango yeko sila toya lisu ko pesa yo. Yango yeko sila makaka mbala moko na mbula. Tozali na posa ya mapamboli na yo kite la biso loko la mbula. Na kombo ya tata, mwana, petata, molimo mosanto. Amen. Ndeto silisi programme na biso, tozongisi programme na révérend pasteur, papa secrétaire. Na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Mate lelo et pesame libiso bongo na révérend pasteur makiese tumona ye atange libiso liboso kati na banzembo na psaume chapitre 139 banda verset 1er tina 6e mibeko ye akamati kati na mokanda exode chapitre 20 verset 1er tina 17e verset pepo na matea ye atange libiso Katina Genèse, chapitre 4, verset 1er 8. Ti akeina Nombre, chapitre 18, verset 25 à 30. Bisobanso, tolandi matea. Motona moto ayoki, tikaete maetatan zambe abongise libiso. À travers prédication, ya papa. Eza la bile ya molimo, ezwa esika katina mitema na biso. Peba papa pasteur, epa inyon sobozali,
botele me la biso topesa binombote faki. Topé saba papa pasteur, pe maman pasteur mbote, na kombo ya tata mwana molimo mosantu, na kombo ya tata, ya mwana, molimo mosantu. Merci d'être au Sengi révérend pasteur di Lubenzi, ale kaliboso pour la suite à programme. Batata na ba mama tozali na commentaire mingi ya kosala te mate ya, ya révérend pasteur ezalaki clair limpide et ezalaki na kati ya cérémonie oyo tosili kosala na tina ya kolakisa biso banso te tata nzambe ayebi biso tata nzambe ye moto asala biso po ete nzoto ya yo moto nzoto na ngai Ezali tempelo ya tata nzambe. Le corps est le temple du Saint-Esprit. Nzambe moto akela yango azalaka na kati mituna azali to azalite. Est-ce que na motema na ngai nzambe avanda to akoma locataire? To alongwa pene esika na ye. Nzambe akomona kabiso. Nzambe ayebi nyonso oyo tokosala ka batata na ba mama. Tozali kopusana. Tant ekozala ndenge ezalaka kaka te. Tokoti na kati ya transition monene. Po ete papa Simon Kimbangu azali komema biso na suka ya likambo. Azali koloba ngo tango nyonso. Moto ya mikosa te tokomi na suka. Maye papa ya ngenda azali koloba. Que tu commis un virage, que ce qui te l'a de l'an 2000, ni Niekoya, papa, Dialunga na alobi, oyezalaki na gauche, et que na droite, oyezan na droite, et que na gauche. Papa Simon Kimbangu alobi, tant il y a Jacob et Sili, il y a Esaou et Bandi. Tozali komo na mokilindenge zali ko ningana. Tata, maman, Tosa la lecture ya malamu ya tan oyo. Poete tan ezali ko pusana eko zala li susu ndenge ezali la kite. Tolanda ma ezali ko leka na Brazzaville. Mingi bazali ko landa, mingi bazali ko landa te. Tota la mate ya ndenge ezali ko sopana. Tota la message ya sa divinité. Azali ko bomba mate alobi ke tozali ko koma na suka. Yangwana tata mama, soki ngai na yo tozali ko lambine, tozali ko sala marche sur place. E kozala na biso pasi. Moto oya ko salaka ayebitina salelaka. Soki to yaka pona ko zwa lobi ko na biso, ba ko pesa biso yango te, il faut to sala poto ko ko zwa yango. Nous devons nous impliquer dans l'œuvre de Dieu pour que nous puissions avoir ces bénédictions, mais aussi profiter de la promesse qui nous est donnée, puisque Dieu est avec nous. Donc, yangwana tolandaka tolandaka tango nyoso
baninga na biso bakosambela katongo bakosambela kapokwa bakosala kape misala tango nyonso neti na nkamba Yerusalemi biso pe tozala makasi na kati na misala tokozala na ntinsani na biso ndenge lobami le 18 mais na kati na Saint-Denis tolali Saint-Denis oyé natikili net pona linga otala ba obala ba kaoyete pona question to se questioner biso moko so to za banane kimbangizmo ye paroisse de Paris Saint-Denis oyé biso to zali bilombe ndenge to lobina baninga na biso ya Grèce to zali bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani to luki yangote tango nzambe amoni capacité amoni ndenge tozali alobi oyo bazali bilombe maye oyo esalama na 2007 esalama te na lingomba mobimba yango wana papa apesaki biso ndako ndako na biso ezali koprogrese te biloko ebele commission réunion ezalaki esalamaki po ete tokoka kopusana basenga ki biso to basenga biso simplement 20 euros 20 euros tozali kopesa yango te to bandaki na ba 4000 to komi ko sirisa cotisation na biso na 500 quelque chose c'est-à-dire à peine 27 personnes bapesi na paroisse munene ya biso nzambe akofuta ka ebandelite kasi akofuta ka suka. Donc, toi, kampiko, pour être na tango na suka, Satan a kolembi sa biso makasi. Oba komenga kezali ta ya apostasie, moto mosuku ta korenye mbala moko fwa na ye. To bosa na te ke to zali na mosala wana, to komatisa yango, pour ceux qui te lingi to pesa vraiment ndaku. Résidence monene, lokola musée, okoro tongango na 20 eroté. Ils allaient vraiment impossible. Mais, Nasanza Oyo, dimanche Oyekoya, ba responsable de ma mouvement. Ils allaient responsabilité, mon aîné. Parce que responsable de mouvement, a koyiko telema, so kinga ina boyiko pesa, a kosale loko, a osane loko morote. Tozala na likanisima lamu, tozali ko pesa na tata Nzambe. Toza la goyi goyi te, nzambe azali kopesa biso. Oyo ebimaka nzambe azongisaka ngo. Engagement na biso, tolobaka ngo na Matthieu 5:37, que votre oui soit oui. Tolobaki oui na tata nzambe pona kotonga ndako yo. Po topesa ye ndako na ye. Soki tolembi, mwaye topesa ye yango ezali te. Donc dimanche koya même tata kosala mos capacité ya kosala. Donc dimanche ezali koya to bongama po na contribution na biso kosala eke de liboso baninga o bazali na impliqué na commission mingi bazali kokende pour la booster, pour la guitare, pour la somme, le 2 septembre, mon salaire est repoussé à la rue de Liboso. Ou alors, il y a un point, il y a un point, il y a un point, il y a une implication de la mission dans le cadre de mon salaire. Papa Pasteur, à la fin de mission, il y a un mariage. Mariage, il y a un mariage, il y a un sémo. Mais il y a un mariage, et quand il s'en a parfois mis non, non, la carte de l'Igoba. Pour la ligne. L'Igoso, quand on a eu le mariage, on y est dans le bureau paroissial, bataille au Pessi, un document, nous sommes les salamis. Maintenant, ce n'est plus le cas. Tant qu'on n'y parle les amis, il faut que ce soit autorisation avant tout ça, la Bocasano. Donc, nous ne pouvons pas proclamer le mariage, faire le bon de mariage, si le département d'évangélisation en cap à Jérusalem ne nous donne pas l'autorisation.
Et pour que cela soit fait, nous devons accomplir un certain nombre de tâches, donc donner un dossier complet et attendre cette autorisation. Ma tata, ma maman, et Sengeli, et Zouakatan. Donc, ma document la biso, il faut ton compte Isayango bien avant, tenant compte du temps. Ce qui au compte Isayango Sikoyo pour un mariage dans un mois et demi et cause à la passe. Et qu'au bête Isamabakou. Toko salanyo, ce point est libéré salama. Mais Ezali, exercice difficile. Nous nous adressons à nos jeunes. Diriger, c'est prévoir. Quand vous sentez que vous êtes prêt pour pouvoir vous marier et que vous avez accompli un certain nombre des éléments essentiels du mariage, comme le mariage coutumier, etc., commencez déjà à vous approcher du secrétariat pour obtenir les éléments essentiels, les éléments constitutifs du dossier du mariage. Donc, venez déjà pour qu'on vous donne quels sont les préalables pour qu'on puisse procéder au banc de mariage. Donc, ceux qui osent l'imingi et qu'on compte ça passe. Wana tozali kolobayango tango nyoso, papa secrétaire azali, tango monyo lingyo bala, senga déjà au préalable, nini torosala. Accompagnement est à la capoeira de Kamwane Kwakosalama. Le représentant légal, premier suppléant, chargé de l'évangélisation, Papa Modoudou, Azali, qu'on répétait chaque fois, les Kambo et Ali mariage. Mariage et Sengelie Kotana, 15 heures. A l'obi, uniformité, il faut Zala, na, et Sikanyoso. Église Kimbangiste Tezali. Donc, mariage, il faut Kotana, 15 heures. Mariage, il y a 18 heures, Ezate, il y a pourquoi Ezate. Et puis, et l'atelier. Wana Tolobarango, tant que vous allez instruire mariage. Mais et l'atelier, il y a Bisso Bandimi aussi, na Kati, na mariage. Ba maman, tola tanandenge longobani. Tota la bana na biso tango bazali koya na mariage. Buka li peka ezate. Na mobeko ya lingomba, buka ma peka ezate. Parce que yo tiki mwana na yosala buka ma peka. Yo zo tongo tongi buka ma peka. Mwana na oko tanandenge nini. Soki ba pekisi na libanda, ba para ba tomboki. Mwana. Est-ce que l'ambo est ma... Oui, est ma bé. Ma bé, est ali ma bé. Mbika isa en swangako. Tala, totala kabana na biso. Tango bazali okene kotongi se l'amba, tala yango. Et l'amba e kanganzo te te. Nous ne sommes pas là pour ça. Ce n'est pas l'éthique kimbangiste. La kisa moua nanzela yako la napotango roko la bosa na yango te. Ma maman, totala bana na biso. Moi, je suis un homme qui a été élevé, qui a été élevé. Je suis un homme qui a été élevé. Ce qui moi, je suis un homme qui a été élevé. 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 Je suis un homme qui a été ba tata la ba mama, mwana soki abongi, ezala ke sengwa tata. Mais soki mwana baby, to yebi nani balobelaka. Tu l'as pas bien éduqué. On dirait tata zala kite. On dirait tata mwana raté. Tata mama to s'implique. Parce que ba erreur rebele zali ko salama, biso moko to zali na initiative na yango. Makambo ezali ebele na kati na lingomba. Ba jeune bazali na monde mosusu oyo biso to mona raté. Donc nous devons éduquer nos jeunes garçons, nous devons éduquer nos jeunes filles pour qu'ils puissent être à même d'être véritablement kimbangistes. Donc na tango ya libala mama tala, soki mwana lati mabe, maman kozala convoquer.
Ah, si à colité, moi n'a pas raté. Moi n'a pas raté toujours, moi n'ai pas ya maman aïe. Quand bien même, assi à coli. Donc, wana izalaki vraiment ba précision ya solo, pour na l'air ya libala, izalaka soni. Soni ya komona. Donc, biso ba tata, mingi mingi ba maman, totala kabana na biso. Biso moko peto zale exemplaire, ba tata aussi, tola tandenge longobani, poete to zalanda kisa. Wana izalaki ba point oyo yo to lingaki kolobela, pour Isali ko beta mela sete. Papa représentant légal a le bino pe na ba paroisse mosika e pa ibozali bolanda. Biso to zali ba sentinelle tango moni likambo sentinelle, il faut pesa yango soko lobite li sumu ezali ya yo. Donc likambo ezali ya monene to encadrer bana na biso tango mwana ko balaka ezala ka esengo ya baboti ya biso barso. Ata ya mobali to mona ki mama Doudou. Neti ya pumbwa. Aye bisu supa ya zata za. Ah, papa, Jean-Baptiste, la tiveste la yedon kezo. Ezali esengo. Kimbangiz moye. To encadre bana mibali na ya bastango boko bala ka ezali esengo ya biso. Esengo na bango ya biso pe ya tata nzambe. To silisi wana na kombo ya tata, mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Thank you.
merci, merci.